Madilu akufi à l'époque, hein, Madilu atika mapango misato. Lupango moko na Matete, lupango moko na Yolo, je sais plus, na lupango ni moko azali nango na Mbinza. Nayebi so te soki ma campagne ou pigeon. Mais c'était une très grande et belle parcelle. Biso nyonso na mokili toyebi ete Madilu azalaka mobali ya biya. Ayemba ye mami wapi biya, basala ngai kaka mpo na yo, bafami na nga balingaka yo. Nzembo ayembela biya. À notre grand étonnement, Madilu avant kuta kufa, tokomoyoka ba rumeur que Madilu bakabwana na biya. Madilu akoma na mwasi mosusu Rose Mputu. Abwaka ye pe po ayemba pe Rose Mputu te. Mais abwaka ye. Rose nanga Mputu, mama nanga nalembi nanga kozela. Bolingo eleki nango makasi ene. Nana bolingo eleki nango makasi ene. Nana nana bokeseni ya pongi na liwa ezali se mpema. Ya parti ayemba Rose Mputu babota na ye mwana moko ya mobali. Ka na kati ya koyoka wana toyoki ke Madilu azala lisusu na mokanda te, mokanda na ebeba. E ifalaki aluka mwasi akopesa ye mokanda, nde boye alingaka Rose Mputu, baboti mwana mpo na nsima mwana azwa mokanda. Bino mo boyebi ka makambo ya Kinshasa ebombanaka te, mais heure wana sikoyo internet ezalaki kitakita boye te. C'est-à-dire heure wana ezali mpo oyeba masolo, fo ozala motu mo boye ovandaka na bato bayebi.